Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Je vous salue tous au nom puissant de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Bandeko nanga nae pete to bondela. Nenge toloba qui était to kobanda kozwa quelques 15 à 20 minutes tous les lundis à 23h heure à Bruxelles, heure à Paris. Pete to bondela ponatina ya Kimia na Est, ya République et ya Congo. Bien-aimés dans le Seigneur, ezali tango moke, mais qui peut faire la différence. Yangonde bakozi mboka bazali kosala na lolenge na bango biso ba chrétien tokoki kokanga maboko te, mais moyen o biso tozanango ezali moyen spirituel pour te biso to contrer guerre wana o ezali imposer na peuple wana o ezali guerre ya minerai o ezali guerre ya mabele. Ba Congolais ba ke kotumbola mutute ba zui mabele ba tute ke po ba kolo mabele ba yepete ba récupérer mabele na bango azali nzambe ya justice yango nde tozali ko solliciter la justice de Dieu pour te kimia ekota na mboka wana yango. Bien-aimé dans le Seigneur, na pokwa lelo na micro ezali Mote Philippe nazali awa pete biso nyonso to bondela bo partager bo benga pe bande konsusu baya afin que to bondela ensemble quelques minutes seulement to kozwa tamulaite de kolangai et sengel ete tozwa conscience ok to bondela ponatina ya Est ya République ya démocratique du Congo bande konanga mengo like nano bo like bo partager bo benga bande comme susu attaque nationale prière au koki kotinda lango mutu susu bien-aimé dans le Seigneur yango. Sans plus tarder, bien-aimé, toko banda prière na biso afin que to belela nzambe a intervenir biso pe to kota bitumbana et to bunda ete to kwesa banguna o bazali koya na mboka wana tozali komona na Biblia na tango ya kala tango Israël akendeki pete babunda na Bamalek tomoni ke Moïse akendeki na ngomba Josué na basoda bakei na bitumba, mais Moïse de son côté akendeki na ngomba akendeki na Aaron na Hur. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de totanga malona nzambe avant que tobanda lo sambo na biso tokotanga nano malona nzambe bandeko avant que tobanda prière na biso tokotanga na mukanda ya Exode chapitre 17 tokotanga verset 9 na 10. Bible et le Bible. Alors Moïse dit à Josué, choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain, je me tiendrai sur le sommet de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Josué fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse et Aaron et Hur montèrent au sommet de la colline. Bien-aimé, awa ezali tango bitumba elinge bima entre peuple ya Israël na Amalek balingaki barenzela ke Israël balekate tango banda ko uta na boumbo na Égypte. Awa bamoni ke non moya kosala ezali te, il faut kaka to bunda yango Moïse alobi bo yango nde makambo tozali kosala na pokwa lelo balendi nyonso ou bien na tango nyonso ezali ese salama na tango akala. Awa basoda bakege mais Moïse na Aaron na Hur bakei na sommet ya montagne pona kobondela. Soki tolandi ba verset elandi omami ke tango Moïse abandaki kotombola maboko na likolo yango nde Josué abanda kolonga na basoda. Mais tango abanda kokita maboko peuple babandaki ko gagner bango na banguna yango kotombola maboko kokende montagne yango nde prière yango ndenge bomoni toyeboye pete to bondela montagne na biso yango yake to tombola maboko likolo kotombola maboko likolo linkoloba ko prier ko bondela soki to lembisi FARDC bakolonga te, gouvernement bakolonga te. Tebi ke tozo bondela. Alors disperser mutunanda kunae.
esengelaki kutu ezalaki manifestation ya minene, réunion de prière ya minene. Mais tozali na internet place pe tokoki ko réunir bato ebele. Yango ndeko oyo koyoka le sambo oyo kobomba yango te. Ezala kutu bato ya gouvernement botindela bango. Ezala bato ya l'église botindela bango ba intercesseur Nzamba zoloba. Isaïe 59 verset 16 que azoluka ata kutu mutu moko akoko intercéder azomonate. Yango de temps tosangani boye ezali prêter tobondela prêter Nzambe asala. Biso pe tokoti bitumba biso pe tozobelela Nzambe asala totombola maboko likolo elikoloba totombola ba prière na biso. Yango de malobo tozaki nango na pourquoi lelo bien-aimé dans le Seigneur. Moïse ayebisi soda Josué ke yokende bokende kobunda. Mais biso nyonso tokoko kende kobunda te. Mais biso bato ya Nzambe to prier bien-aimé. Ete Nzambe de fait ekota na camp ya ba Rwandais na camp tokoko bomba ngo susu te. Ba M23 wana na bana mboka na ba Rwandais na ba étranger baza sima bitumba oyo ezali na ngambo mibale ezali ya économie ya minéraux bazali ko ya pete bayiba minéraux bayiba mabele pe ezali pe na ngambo spirituel. C'est pourquoi combattons au nom de Jésus. Tobandi ko bondela bien-aimé dans le Seigneur soit position malamu ya yambo tozali ko kumisa na Nzambe oyo apesi biso makasi ete to ya kokuta na susu na lendi oyo tolobaki ete ndeko na ngai kobosana te lundi nyonso na ngonga 23h tokobanda kobondela tozokumisa Nzambe. Nzambe tata merci pete ozali le roi de rois, le seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit au siècle des siècles. Totombolio na pokwa lelo Nzambe mune Nzambe osali ezali komona na ezali komona na te lokumu ezonga epai na yo mosantu na lola Nzambe na bomo Nzambe munene le roi de rois, le seigneur des seigneurs. C'est lui qui a créé des choses visibles et invisibles. À toi la gloire et l'honneur pour des siècles, des siècles. Alléluia. Oh Pambodio, na pourquoi lelo akumisi monene na yo dekoranga tozo kumisa na Nzambe tozali ko elever Nzambe oyo. Alléluia. Nzambe oyo akokolo biso na bitumba oyo yango to kumisa he. Alléluia. Tokumisa e na pokwa lelo musantu Nzambe na nguya nyonso Nzambe munene Nzambe na bama. Alléluia. Qui ne te craindrait, roi des nations, c'est à toi Seigneur que la crainte est due, car parmi les sages des nations et dans tout le royaume nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à toi. Mokote akokani na yo vous allez incomparable, vous allez infaillible. Alléluia. Nzambe toyo kobelela na bitumba oyo oyo baye ko imposer peuple congolais toyo kobelela yo na pourquoi lelo tobeleli yo Seigneur mimonisa. Alléluia. Nzambe tata Seigneur notre Dieu ezali mabele na bangote ezali minéraux na bangote bazali koya te ke po ete ba reconquérir mabele na bango. Alléluia. Nzambe bazali na ambition mabe Nzambe ya justice tobeleli yo. Alléluia. Bien-aimé tokoti déjà na bitumba tobeleli Nzambe. Nzambe au secours na bitumba oyo hapa telema hapa Nzambe ya justice eza mabele na bangote eza minere na bangote yo nde mutosopa minere wana na mboka wana. Alléluia. Tobeleli yo Nzambe tata nini na bango oyo bakongole bazwa po ete baya ko récupérer yango. La Bible nous dit que la justice et l'équité sont la base de son trône. À part beleli yo pour la justice na yo. Bien-aimé dans le Seigneur toyo pour na koluka kimia na mboka oyo. Mais zo senga bitumba. Alléluia. Alléluia. Babelela yo yokela bango otinda liloba obeleli yo Seigneur obeleli yo tinda liloba na yo ekangola e Congo mobimba pe et en particulier est à Congo.
Alléluia, Nzambe tata. Justice na yo, Nzambe. Abeleli justice na yo. Na pourquoi lelo. Toujours bon de la bien-aimée dans le Seigneur. Abeleli justice na Nzambe. Abeleli intervention ya Nzambe. Alléluia, Nzambe a tranché. Alléluia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bible elobi était tango Moïse abanda kotombola maboko likolo tango maboko eza likolo yango nde Josué na peuple ya Israël babandaki kolonga mais soki akitisi maboko babandaki kolonga bango yango nde bien-aimé dans le Seigneur kaka na pokwa lelo te totombola maboko na biso elingi koloba totombola baprière na biso po ete FARDC balonga Pete gouvernement elonga, pete président alonga, naba démarche nyonso azali kosala. Tout bondela, bien-aimé dans le Seigneur, toujours bondela. Seigneur, pesa force armée congolaise, pesa bango makasi, pesa bango elonga, la bravoure, alléluia, pesa bango la victoire. Au nom de Jésus, l'ikola banguna, au nom puissant de Jésus. Oh, bazali ko basopi makila ebele sopani ya ba innocent. Alléluia na mabele na bango moko. Bake ko tumbola mutute, bake ko luka mutute makasi. Seigneur notre Dieu, yango tozo bondele te Seigneur éternel na pokwa lelo. Sekuro tozo musenga. Ezali makila nyonso ya ba innocent o sopana o ba terroriste bazali kosopa depuis plusieurs années makila wana eganga na mato ya Nzambe na pokwa lelo tozobondela makila wana eganga makasi koleka makila Bible elobi ke tango Kain abomaki ndeko na ye Abel makila ya Abel eganga kiti likolo Nzambe akitaki tozobelela Nzambe akita na makila nyonso nyonso ba Rwanda bazali koboma Naba allié na bango. Alléluia. Ekomati na matoya Nzambe eganga makasiti na matoya Nzambe. Kambe sala. Aba intervient. Oh eko senga kimia. Alléluia kimia na mboka ya Congo na est ya Congo. Alléluia Nzambe tata. Wete kimia ezala. Alléluia Moïse bakanga ki maboko te bakedeki na ngomba. Yango dekolanga oyo koyoka mbela oyo ete banda kotombola maboko na likolo banda kotombola ba prière na yo pona tina mboka yaya yango de to bondela poete elonge pesamela au nom puissant de Jésus elonge pesamela basoda tozotika basoda bazali na front na maboko Nzambe tosengi protection pe to déclarer victoire likolo Banguna, au nom de Jésus, Seigneur a frappé Bango d'aveuglement, a frappé ba terroriste d'aveuglement, ba Rwandais a frappé Bango d'aveuglement, alléluia, ba kanga Bango moko na moko, au nom de Jésus, Tozo belela, Seigneur a fait Bango makasi, ba récupérer ba territoire nyonso oyoke. Étrangers va se occuper au nom de Jésus Seigneur. Paix savango Seigneur notre Dieu makasi yako récupérer tina bunangana. Alléluia. À ta centimètre mon côté et que na ba Rwandais au nom de Jésus. Centimètre mon côté na ba Rwandais na Congo na toujours déclaré yango. Ya toujours déclaré yango ndeza bakosala. Seigneur toujours senga na yo ete ba Rwandais bazonga mboka na bango soki mboka na bango ezali muke ezali faute ya ba Congolais te soki bazangi ba minere ezali faute ya ba Congolais te bokende tozo benga na bango bopima na mabele wana ekomela bino basende. Alléluia. Mabele wana ba volcan ebimela bino au nom de Jésus. Alléluia, au nom de Jésus. Mabele wana ekomela bango. Alléluia, cimetière à ciel ouvert. Makila na bango ezonge ekwe na mitu na bango moko. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. To bengani bango. Yaya atoza sur le plan spirituel. Talaka maboko kaka pamba. Moïse a tombé maboko likolo.
Et ça n'a rapport ni que les soldats balonga kuna. C'est spirituel. La spirituelle nde mutu ekonzaka. Alléluia. Totelema na prière nde konanga esuka kaka na pokwa oyo te. Alléluia. Tombola kama boko na likolo. Likolo bas tombola prière, niveau ya prière na yo. Pour na mboka, to déclarer la victoire au nom de Jésus, victoire. Il y a force, armée congolaise, victoire, il y a gouvernement, il y a président, au nom de Jésus. Naba démarche nyonso bazali ko ça. Alléluia, déclarer victoire, likolo. Alléluia, likolo ba Rwandais qui soit confus et honteux et zama belé na binote bobima bokende. Alléluia. Yoeza mabele na bino te bokende likambo ya mabele boloba ke mabele wa deza ya bino bobima confusion et to frapper bango na confusion totale. Alléluia, qu'il ne parle pas un seul langage. Alléluia, qu'il commence à s'entretuer to bondé de to ce qui ça awan na prière ya retour à l'expéditeur. Ba arme oya bango mokwana et tourner contre bango moko tina Kagame. Bakende ba mango na bango ba boma na président na bango makila na bango et quoi na mitu na bango moko au nom de Jésus. Au nom de Jésus, ils sont venus provoquer, tuer et voler, piller un peuple pacifique, un peuple hospitalier. Au nom de Jésus, Zombe à justice, c'est pourquoi les lots, au Seigneur justice nayo, au Seigneur justice nayo. Au nom puissant de Jésus, retour à l'expéditeur. Alléluia, ma belle en des ongles là-bas, makila ba innocent au ba sopi na mboka. À Est et à Congo, et quoi na mitu na bango tina ba 4e génération. Alléluia, malédiction est là na bango tina 4e génération ba bori ba innocent. Au nom puissant de Jésus. Il met tout comme une souka de l'obliqué, tous allez causer kaka quelques 15 à 20, entre 15 et 20 minutes, tous les lundis, kozangate. Alléluia. Il est la peine de consensus, baya et baya, tout sangana. Encore une fois, tout déclarer la victoire, au nom de Jésus. Victoire, la force armée congolaise, la gouvernement, la président, na baye ba consigne samboka, victoire, tout c'est unité, ya peuple congolais, ba division nyon ces alicats, na peuple, ba compréhension nyon so ekoya, au nom puissant de Jésus, kimia yango de toyela ki tobe tozosenga kimia peuple wana emoni pasi mingi bakomi kolala na bazamba kimia ekota au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen. Acclamons le Seigneur bien-aimé, acclamons Azanzombe. Il y a spirituel et on dirait que aventure, mais sur le plan spirituel, et ça n'a puissance beaucoup. Tangonde, namate lundi qui était Moïse a memaki na Aaron Angomba, mais basoda bakeko bunda. Josué na basoda bakeko bunda. Yangonde bango bazo bunda, bisoto bon de la ka bien aimé dans le Seigneur. Yangonde betel solo et pas notre soso. Faites tout bon de la tango nyonso mukolo nyonso lundi. Bien aimé dans le Seigneur, bolaike soki kena no s'abonner te ndeko nanga s'abonner pe na chaîne oyo e ngai ndeko na bino Mote Philippe nazali awa pete to bondela tozwa courage oyo que en public et to bondela pete tango tozali ensemble yango nde Zombe akosala Bible elobi susu ete bisika batumi bale misato basangai kolo azali kati na bango ndenge tosangani boye azali kati na biso lundi nyonso kozanga te bien aimé na 23h ti kimia ekota na mboka na kombo na Yesu tokutani susu lundi prochain au nom puissant de Jésus. Amen.